ça va, mais là-bas. C'est l'eau des yeux. Ici, ça va, mais là-bas. C'est l'eau des yeux. Eh, ngai ye. Eh, ngai ye, Felisa, eh. Alongi na ye. Alongi na ye. Alongi na ye. Waya, tokondima yango te. Moto abangisa moninga te. Tie, batunaki te, eh? Ngai naza epelisa ti. Tata mwasi epelisa, totikala biso kaka, ekosala eloko te. Dielu, dielu, dielu. Nabengi yo mbala boni? Olingi obunga makama boni boni ngai na sikive mpo natia yo kandida na biso mpe natiela yo bavoti? Nalie mbongo ya bakandida kili kili. Nzoka ngai nayebaki ke yo nde nazotindika. Na fraude kutu elongo na bandimi ya lingomba na ngai kaka mpo yo obima depute mpe bato na ngai batangi yo obimi na bilembo 10137 fois. Iyo, bongo yango okoganga na boye? Nayebi ke Mbelolo azui na ye kaka bilembo 5234 voix. Kasi tosala boni awa ceni emotangi ye nde akomi depute ya etuka na biso? Ah, yango nde omoni ya koyebisa ngai Zairoise moko boye. Yo okokaki ata kutu kozala Zairoise te, mpo biso bana ya MPR tobotama miso ga. Ngai na trichele yo, na donkele yo mpo ozwa bilembo 10137 fois, mpo ete yo mwana ya ndeko na ngai okende kotoka basaki ya badollar oyo ezosopana kuna na parlement, obikisa mpe libota. Tala yo awa ozosala kizololo fioto fioto. Mame Pelisa, tika kopasuka boye. Nazalaki koleka kuna mpe nalandi nyonso bosakoli awa, yango napusani. Nakokota te na bozindo ya motindo nini bouti kozwa bilembo na bino ya 10137 voix. Ah, oyokaki malamu te, hein? Na triche, to triche, to donke. Sikoyo lokola natubeli yo yango polele polele, kikangi yo, kikangi ngai, yaka kokanga ngai. Oh, mama, ngai nazali zuzi te. Obiki, soki kaka omekaki kopusana, nalingaki kolata yo kaka to moko. Piakata, bomoi na yo mobimba, olingaki koregrete mpe omituna na dojo nini nayekola libanda. Wana mino na yo nyonso deja na se. Bon, tozongela mambi ya bilembo na bino ya maponami. Na bolandi mobeko ya maponami, mpo na kobima depute, esengeli kaka te kobima na bilembo ya maponami to ba voix ebele koleka, kasi esengeli mpe kolonga oyo babengi seuil d'eligibilité. Ah, eza mpo na yango nde batangi nga depute te, hein? Kwi, kwi, kwa, kwa, kwa. Nini nazoyoka wana? Ngai moto naye kosomba lipa ya 1000 francs, bapesi na moto asombi lipa ya 500 francs biteni mbala mibale koleka ya ngai. Yango ngai moto nayoki malamu te to boni? To kaka bwanya esundola nango ekolo na biso to boni? Eza bongo ata moke te. Mama Epelisa, lingomba politike esengeli kobimisa ba depute na ngala kobanda ya 1% ya motango ya bato banso basengeli kokota ya parlement. 1% ya 500 places. Soki lingomba politiki na bino ebimisi ba depute na se ya 1% wana, bakozwa bongo bibonga biye bino bosengelaki kozwa na parlement, bapesi byango na etuka na bino na lingomba mosusu oyo bango bakokisi to baleki motango wana ya 1%. Yango na lifalanse babengi seuil d'eligibilité. Ah, nasosoli. Kata, mutu ekomi kodokadoka ngai, kobeta ngai likolo ya matematiki ya secondaire oyo osukumi ngai. Lisusu mpo na bolole ya dielu oyo alobi ke ye asosoli. Njakomba na ngai ye, kita osunga ngai. Tata mwasi epelisa, obosani ete lingomba politiki na biso esangisaka kaka bandimi ya lingomba na biso. Awa ko lingomba ezwami na bituka nyonso te na ekolo mobimba. Yango wana atako tolongi awa na bilembo, na etando mobimba ya ekolo tolongi te. Bilembo na biso nabanzi ete yango nde babakiseli lingomba ya bambelolo. Kia! Yo olingi otalisa ngai ete tolongi kasi tolongi te? Ee, Njakomba ee, nauti kobenga yo te, yo mpe matoi makufi. Ee, boyakani ee, akwei kambaki o. Oh, est-ce que abelaka maladi ya ndeke? Te, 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 te. Bosombela ngai sucre wana ya monene na lipa ya monene. Soki lipa eza te, bosombi ata mikate. Batia ni mwamba ebele, bosala ni lombango, pamba te bokoya kokuta ngai na se na kati yo. Oyo bouti kolanda ezali libongisi ya mangomba AB Communication elongo na groupe comédien citoyen à Paris RDC, Radio Télévision Amani, Association des médias associatifs et communautaires de l'Équateur, mpe na œuvre ya Église de réveil ya l'égalité du genre au Congo na nzela ya manaka ya renforcement ya capacité ya baradio rurale na RDC. Eye esungami na misolo ya coopération suédoise o nzela ya manaka MSDA oyo esungami na misolo ya USAID. Alongi na ye.